Seigneur. Yeba Yahweh, Shiloh Sala Yahweh, Yahweh Sala lo lengena yo, Papa Sala namona Yahweh, Yahweh Sala Shiloh nange, Yahweh Sala lo lengena yo, Papa na toni de nasuke. Azako sala Azako sala Yahweh Yahweh loko oh zamena biso azako sala azako sala Yahweh Yahweh loko oh yangana yo ekosuka awate yangana yo ekosuka awate oh yangana yo ekosila awate yangana yo ekosila awate Yahweh Yahweh yabongina elongaranga yokumama Yahweh Yahweh yokumama elongaranga yokumama Yahweh Yahweh yokumama elikalanga yokumama Yahweh dossier somboleza ki kotungisa yo ozoloba au nom de Jésus-Christ. I want you to praise God rather than praising the fires that are troubling you in Jesus' name. Tonight, whatever was prepared against you, ya malheur, for the wound, ya choléra, for you to cry, ya maladie, for you to be sick, ya accident, for you to have ya accident, mort subite, for sudden death, whatever they prepared as a failure, in your interview, at your work, in your children's life, whatever was prepared, mois de février, this February, renverser yango, you will overthrow, annuler yango, condamner yango, détruire yango, renverser yango, tumba yango moto, ebeba, ezika, au nom de la, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bandako pepisa teganyoso, o monguna satana bongisa kipona yo, na mois de février, au nom de Jésus, pepisa, ebeba, pepisa ba projet nyoso, ba plan nyoso ya mois de février,
kufa ya poisa, accident, mort subite, maladie grave, nyonso yo, ekomplikaka, oyelelisaka, oyapeshaka, lipamboli, ebeba, playa satana, ekokisamate, au nom de Jésus, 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 alléluia, alléluia, bandako bebisa, eyamamoto, bandako yambisa moto, bandako yambisa moto, bandako yambisa moto, mitambu nyoso, mambeto nyoso hospital, mabongisi nyoso, infection nyoso, paludisme nyoso, microbe nyoso, nyoso épidémie nyoso, eso yamba moto, liboso na yo, nul ne se tiendra, nul ne résistera, au nom de Jésus, Zambalola, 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 bien-aimé, Bondela, Oso Sabina, bien-aimé, Bandako Bebisa, Bondela, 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 au nom de Jésus, même na bandoto na yo, esiko eshuaki, Bandako kota na ndoto na yo, zonga na ndoto na yo, soit autorité, soit pouvoir wana, soit autorité wana, au nom de Jésus, soit autorité wana, au nom de Jésus, au nom de Jésus, soit autorité wana, au nom de Jésus, Zambalola, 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 zonga na ndoto na yo, zonga na baref na yo, oyo yo lotaki, oyo lotaki, oyo lotaki, oyo lotaki, oyo lotaki, ozakolela lelo na tongo, ba intimidé yote, baba kisa yote, tu as un Dieu puissant, tu as un Dieu capable, au nom de Jésus, comme Jésus, alléluia, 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 bien-aimé Sambela, ce n'est pas le moment de distraction, bien-aimé Sambela, l'église nous voulons que ce mois de février, ça passe à la quelque chose, Sambela, yomutolela kapamba pamba, yomutotukisa pamba pamba, bandoki batelemelio, milimo mabe telemelio, bandoto mabe bazo finaka yo, yaba mari de lui, bondela, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, il nous a donné le pouvoir. L'Éternel Dieu nous a donné le pouvoir. Yahweh nous a donné le pouvoir. Yahweh t'a donné le pouvoir. Ce soir, Shiloh t'a donné le pouvoir de délier, Fongola, Onyoso ya yo, bakangaki yango mazita, babombi yango na samba, bakangi bana, bakangi bandeko, bakangi mobali, fongola ye, ezala mutu fongola, ayokaka maladi na mutu, fongola basinga wana, esika douleur ezalaki, bandako sala opération spirituelle, fongola longola biloko nyonso bachayo na nzoto, delie fi na yo, fongola fi na yo, esika nyonso esimbaki te. Pourquoi lelo Yahweh t'a donné le pouvoir, bandako fongola, bandako delie, au nom de fongola, fongola bana na nzambe bakangami, fongola bana nzambe bakangami, fongola bana nzambe bakangami, onyoso bakangaki masita, oya fina yo, fongola yango, ezala libala, ezala musala, ezala bambongo, ezala ba projet na yo, bakanga yango fongola, bandako sala opération spirituelle, longola, eloko ezoko empêche yo, osalela nzambe te, maladi oyo batie epai na yo, ezolongwa,
sale opération spirituelle, au nom de Jésus, au nom de Jésus, donne-moi le lot, donne-moi le lot, donne-moi le lot. Zamazo sala quelque chose. L'éternel Dieu opère quelque chose. Oh Zabika moi. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Est-ce que l'église de Kobete la colonne de Somabomakas? Est-ce que mon sac moura d'akoko kakobete la maboko te? Apeta maboko ya gloire en Zamba Zosala na kati na bomo na yo. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia na Yesu. Alléluia, alléluia. Alléluia na Yesu. Oh alléluia, alléluia. Alléluia na Yesu. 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 Oh Zambe na yo Zambe na bisonyo soye. Alléluia, alléluia. Alléluia na Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Oh, alléluia, alléluia, lokumu na Yahweh. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Alléluia, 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 Papa, alléluia, merci na masoza kosale la ngai. Na ndio adore Nzambe. Adore Nzambe. Loba na ye merci. Loba kana nkolo merci. Na masoza kosale la ngai. Na pesio merci. Merci Jésus. Merci le roi. Merci les rejetons de la tribu de David. Merci l'étoile brillante le matin. Merci le prince des grâces. Merci Père fidèle. Merci Dieu l'incomparable. Merci l'incontournable. Merci le prince des grâces. Merci le prince de paix. Merci les souverains. Merci les lits de la vallée. Merci le roi de rois. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Oh Jésus, ton nom est si élevé. Ton nom est si glorieux. Ton nom est si glorifié. Ton nom est si glorifié. Ton nom est si élevé. Ton nom est si magnifié. Alléluia. Ton nom est si puissant. Ton nom est si glorieux. Jésus, c'est toi, Père éternel, le commencement et la fin. C'est toi le début et la fin. Il n'y a pas d'autre Dieu. Nani, Nani, Nani. Alléluia. Yemana ni yako kanina yo. Yemana ni yako kanina.
se azalite Yahweh azalite Oh Yeshua Merci Jésus Oh azalite yo azalite oh azalite azalite Yahweh azalite oh Yoshua akokani na yo azalite oh azalite azalite Yahweh azalite oh Yoshua tozolanda losambo ya remerciement ya prière tooti kosala epai na mosala na nzambe le pasteur Gaston nzambe nalola toye kopesa merci mozalisi na nyonso soki tokutani na poko ya lelo mokonzi eza po yo olingaki toye na présence na yo éternel parce que toza sûr que tozokende epai ya oyo aza capable ya koyanola na mituna na biso oyo aza capable ya kopangwisa biso pinsoli oyo aza capable ya kobundela biso oyo aza capable ya kokeriri biso oyo aza capable ya kochange bahistoire na biso atako monda molili echangeaki appellation na biso ya changeaki identité na biso mais yo oza capable mokonzi ya koefase nyonso mpe kobandela ya sika parce que oza réparateur ya brèche éternel Dieu tout puissant yo nde orandaka ville oyo eza inhabitable obongolaka yango ekomaka habitable mosunge na kokamwa esika nzela etikala kozala te mokonzi yo osalaka nzela mosantu na Israel merci mokonzi parce que oyanoli mpe oyoki losambo ya oyo nyonso ayaki éternel notre Dieu na bisiko na mikumba mpe na mituna azomituna azoloba nzambe soki ozali nzambe yanola ngai mpe merci parce que oyanoli ye mpe akotatola monene mosantu tika tie lokumu nkembo ezala epa na yo moyenge bene tika tie lokumu nkembo ezala epa na yo mosantu na Israel soki tosangani na poko ya lelo c'est parce que tosangani liboso na yo mokele na nyonso parfois à ces minutes ici il y a des saints pères de gloire qui sont entourés par des bougies par des tulailles et parfois les autres s'inclinent devant des statuettes mais nous sommes venus au devant d'un Dieu créateur un Dieu qui écoute du haut des cieux oh Père ta parole je sais que ta parole me dit du haut de ta demeure mon roi quand nous crions vers toi tu exauces et tu réponds merci éternel notre roi je vois la différence avec les dés de ce monde oh je vis des hommes implorés parlent comme Dieu mais jusque la Bible me dit que depuis le matin jusqu'à 12 heures Baal n'a pas répondu mais éternel quand ton serviteur il a élevé sa voix vers ton trône tu as exaucé tu as exaucé exauce nos prières exauce nos requêtes éternelles notre Dieu Saint-Esprit accompagne-nous sans toi on ne sait pas tenir debout parce que de nous seuls on ne sait pas tenir longtemps nos cœurs peuvent acquiser certaines faiblesses voilà pourquoi nos regards retournent vers toi et Shiro comme la Bible me dit que tous ceux qui restent son regard tournés vers toi il ne sera jamais couvert de la honte. Nous voici, Seigneur notre Dieu. Le monde peut se moquer de nous. Le monde peut nous diminuer. Mais je sais, Seigneur notre Dieu, que tu es capable, mon roi. Toi, éternel notre Dieu, qui s'est montré, qui s'est révélé dans la vie encore de Job. Job qui était déclassé. Job était un homme inconsidéré. N'avait pas de valeur. Mais Shiloh, toi qui sais encore donner une réelle valeur à tout et chacun de nous.
Donne-nous, Seigneur, notre Dieu, cette valeur-là, parce que nous savons, éternel notre Dieu, à tous ceux qui s'approchent de toi, Emmanuel Elohim, tu es capable de l'essuyer des larmes. Éternel, essuie-nous des larmes, éternel notre Dieu. Nous voulons marcher maintenant comme des vainqueurs, Père de gloire, qui va aller vaincre, éternel notre Dieu des armées. Et tous ceux qui n'est pas de toi en ce lieu, nous les boutons dehors au nom puissant de Jésus-Christ. Laisse que l'atmosphère céleste règne de la salle. Cher Saint-Esprit, nous t'engageons maintenant de nous prendre en charge. Prends-nous en charge du début jusqu'à la fin. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Gloire et louange à toi, notre Dieu. Gloire et louange à toi, notre Dieu. Amen. Est-ce que tu as combattu la colonne de ce maboko na kasi? Ayoto maboko na yote. Soko combattu la le roi des rois maboko na kasi. Abongina ntengo. Hallelujah. Yes. Il est vivant. Amen. Tofadi na kombo na Yesu. We may be seated in Jesus' name. Le lot ezali premier dimanche ya mois de février. Today is the first Sunday of February. Dimanche ya bénédiction. The Sunday of blessing. Loba na moninga na yo. Speak to your neighbor. Opambolami. You are blessed. Opambolami. You are blessed. Dimanche ya lelo opambolami. This Sunday you are blessed. Hallelujah. Nasoka mususa lobite. Ondire akagela moninga na ikana. Oh kande pambola kate. Kande pambola kate. Talande kuna loba na yo opambolami. Hallelujah. Gloire au Seigneur. Dieu soit glorifié. May God be glorified. Toleki na momana biso kitoko ya koyoka témoignage. We go to our beautiful moment of listening to the Likambo ya testimonies. munene oyo nzambe asalelio. Something great that the Lord has done for you. Lipamboli ya munene oyo nzambe apesio. A great blessing the Lord has given to you. Ezakaka oko témoigner pona lipamboli te. You're not only going to testify for the blessing of Témoigner pe pona volonté ya nzambe. testify for the will of God as well Oyo esalami na bomo ina bino. that has been done in your life. Nzambe The Lord apermetaki has allowed it ke moko songolo na kati na famille na biso akufi. so that someone in the family passed Eza away. volonté ya nzambe. That's God's Yango will. na okomisa nzambe pona volonté wa. That's why I'm praising the Lord for Eza that pe will. témoignage oko témoigner. That also is a testimony. Koyoka nzambe sonité. Don't be ashamed of the Lord. Il est capable d'opérer quelque He's chose. able to operate something. Nazozela litatoni. I'm waiting for the testimony. Yaka koyoka sonité toza biso na Come biso forward. bana nzambe. Don't be ashamed. Toyambi mama na biso tango aza koya na di tobete likolo na biso na boko. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Oh yes. Alléluia. Amen. naye kotatula nzambe mpo nazwaki lettre moko toyena kuta 3500 livres. I've come to testify because I received a letter where I should pay £3,500. lettre wana naye kokutanga That na letter came. kitchen I was in the kitchen. nanda kosala bakalcule na ngai ya makambo oyo ndenge tosala na fin de l'année awa. I was calculating whatever we were going to do at the end of the year. ere namoni lettre wana When I received the letter, nayebisi nzambe kokwisa kondima na nga te. I told God, just don't let me go away from my faith. nazala programme na nga I have my plans. ipo nasala quelque chose na church I should do something in the church. antuka likambo oyo nzambe ekota But this one, enter, Lord. namilobeli ndenge wana sa I motema na spoke nga to myself inside myself, nakangaki lettre wana and I closed the letter, natiaki yango na garderobe and I put it in my wardrobe. ntina sisi makambo nyonso tozalaki nango awa Until we finished whatever we were going through the end of the year here. jour naokende na kanse The way I'm going to the council, nabi nzambe ekota likambo I na said, God, enter my problem. parce que nayebi te mbongo oyo soki bakalkule yango nde nini donc Because I don't know how they calculated this money, I don't know. ere nakomi na kanse When I go to the council, nayebisi tosoli na mwasi wana I spoke to the lady. mwasi ayebi kofuta yango kaka mobi He said, you have to pay it full. ayebi na kofuta I said, I will not pay it. nabima na kanse mosuku ndeka ndenge wana I came out just as I said. nasa motema na bande kobonda But inside me, I was praying. nabi naza na nyonga ndako te I said, I have no debt of rent. nayebi na nyonga kanse te I have no council tax mais debt. 3574 livres Where is coming 575 pounds coming from? nazonga ye na ndako nazwi papier na bik I went back home, I took a paper and a pen, nakomaki lettre and I wrote
The natindi na letter. kansi I sent to the council. na bandaki kobondela I was praying. nzambe ekota likambo na God enter my problem. botala depuis janvier So look, since January si lelo until now, barepondanga te I haven't heard anything from them. lobi kaka na ntongo Only yesterday morning, namoni lettre mpe bamemeli nga lettre I saw a letter, they brought it to eyo me. natali kaka likolo nango When I looked at the top, I saw a house likambo na letter. ngai God intervened. ere nafungoli When I opened, naye komona basenga sorry I said they were asking sorry. bayi bakomafuta kaka 200 They said she should only pay Amen. 200 naona yo pounds. kumisa nzambe Nzaboyo. De 3000 quelques. From 3,000, more than 3,000 Tina Desa. to 200. Mais faut tatolaka miracle I Nzambe. should testify. Nzamba intervenir. God intervened. Amoni intérêt na ye. He saw his interest. Mama yebisi Nzambe naza na devoir moko na église ifo na sala. He said, I have an assignment to do. Soki nalingi nafuta mbongo nyonso ekende So if kotoyo. I'm going to pay all Ebongo this Nzambe na upesa yo nini? money, what will I give to you, Lord? Nzamba yoki. The Lord heard. Akiti abandi osala Came intervention. down to intervene. Tika Nzamba asala May intervention the pe na Lord vie na yo. intervene in your life, Asala intervention na ba projet na in yo. your project. Litatolo e réconforter yo. May this take Otelema pe lobi otatola so monene na that you can Nzambe. stand up tomorrow and testify the greatness of the Nazozela Lord. ndeko mosusu I'm oyo waiting for Nzambe the asaleli ye. second sister or brother that has seen. Telema ya kotémoigner gloire à Nzambe. Stand up and come forward to testify. Nazozela yo. I'm waiting for you. Ok, nga na témoigner na place na yo. So me, I'm going to testify on your behalf. Na témoigner na place na yo. I testify on your behalf. Litatoli na ngai ezali. My testimony is that Tolalaki biso nyonso lokola bawei. we all slept like dead bodies. Elelo Nzambe apesi mutu nyonso souffle de vie. And today everybody has a breath of Tomonani life. pokwa lelo. So we've seen each other. Est-ce que eza this esengo evening. te? Is that not happiness? Atokobetela mpe nkolo na biso maboko makasi. Gloire à l'Éternel. Merci toleki Now we go na eteni na mayebisi to the announcement part. epe tozoyoka pe liloba na Nzambe And we also going to listen to the word of après God. avoir koyoka mayebisi After listening to the announcement, toyoki liloba na we Nzambe listen to the word of God epai na mosali na Nzambe from the man of le God, révérend pasteur Gaston the Reverend Pastor ntango Gaston. azali kopusana As he's coming forward, toyabi ye na bacclamation tobeteli nkolo na biso maboko makasi. Amen. Amen. Faut que ça amène à bien. Say a good amen. Amen à bateau baza sauvé. Amen. That's Amen à those bateau baza un espoir à recevoir quelque chose de la part de Dieu. that are hoping to get Amen. something from the Lord. Azana isenga comment on a bien. I'm so glad to see you. Kolamuka ko kolala kolamuka sa petite te. Go to bed and get up is not a habit. Mususu alala kanisa ke azola mukame alamuka. One went to sleep thinking to get up but never got up. Ezana batu mususu There are some people, balala kana condition ya bien. they sleep in a very good condition. Parfois Sometimes ndoto a dream, tozo sala kandenge moko. we having same dreams. Nawo ya lali koleka ngai. Those that are sleeping in a posh area, Na ngai na lali pe na ndenge Nzambe zo lalisa ngai. and me that is sleeping the way the Lord is allowing me to sleep. Tozo lamuka kandenge moko. We're just getting up the same way. Esengo na ngai ya. My joy is that one. Mutu oyo aza azwi lelo aleki yo te. The one that has today is not more than you. Oyo asaleli na place na yo te. Whatever he's done is not done for you on your Yo behalf. temps pe ezoze. Your time is coming. Zala na espoir. Keep hope. Prenez courage. Take courage. Tozokende na mayebisi. We're going to the announcement. Je sais que tozalaki quand même éprouvé. I know Dans le that, baquet église. I know that the church we were mourning. We lost somebody. Ndeko oyo akufelaki mama leke na ye One- normalement. One of our sisters who lost her auntie, normally On ne pouvait pas. we shouldn't, Mais parce que but because
ayebi nanu ndenge tozotambola te. He doesn't know how we walk. C'est yet. pour cela tosengaki ke That's why we asked to that. contribuer mo moke to mona ye. Let's contribute a little bit to Mais God. normalement But normally, ezalaka premier degré. it should be the first degree. Premier Relative. degré ezani. What is the first degree? Membre na yo direct. Your family member directly. Papa, Your father, maman, your mother, grand frère, your big brother, grande sœur ou petit frère. big sister, or little brother. Na deuxième degré, The second toza na ba degree, mama leki, we have toza na ba aunties papa leki, toza na ba uncles, papa kulutu. and all sorts. Ba o nyonso batikaliwa. All those that are remaining. Mais si on a fait, But if we did it, c'est parce qu'aza mutu asika ayebite. Soki Because- tosalaka te, alingaki ajije yango mabe ke église eza na bolingo te. because he's a new person to the church, so if he could have not done it, he might have some bad Mais mpo na yo judgment. mutu akala, But you that is here, soki koko akufi, if your grandma, longola makanisi ke église ekocontribuer. don't hope us to come and On contribute. peut passer vous consoler, We can come for mais a on ne va plus consolation, contribuer. but we're no longer going to contribute. Oyo eza na cas ya force majeure nde tosala. Oh, this is just something that we had to Mais do. membre direct, But a direct mobali ya member, mutu, mwasi ya mutu, your husband, your wife, mwana mutu, your child, papa oyo aboti ye, mama oyo aboti ye, the father and mothers of grand your frère brother, abotami na ye, grande sœur, brother, big brothers and aza na big droit sisters, kobénéficier they have right ya église ya mwana ye, to To be seen by contribuer, the church, tosala nyonso tokokosala, contribute and do all we can do. otolela na ye ndenge bible ezoloba ke tolela na bao Them, bazolela, as the Bible said that e we should tosepela na bao cry bazosepela. and rejoice with those that are rejoicing. Amen. Kokanga na mutu te yake koko akufi église fo ya mwana ngai. Don't take it in your mind that when you lose your grandpa or grandma, Donc, on est the le church quoi dans is la coming to see you. O No. tosali ezaki cache que ça parce que ça va toi sika petan bakoya bavandi nde to enseigner bango ke oyo esalemi kone kosala biso te parce que kozaki bato asika. What we did, it was a special case because they were new people, but we will talk to them when they come back. Amen. Alobi mabe Guys, okomona zoloba ke pasteur ndenge nakomi koloba ndenge wana. because some people might say, why is he talking like that? Ase mwa mutu na moke. Question. Bandeko mosusu baparent bakufa bazalaka bana mike me mosusu koko akolisa ye mama leki akolisa me amonaka mama na ye akoma koko na ye ubie mama leki na ye aza nde mama na ye po ayebi mama na ye te. Oui, azana wana azana droit. Wana azana droit. Parce que amona papa te amona mama te bakemba. Mais oya boko lié, eza mutu na so considérer lokola papa na yo bien mama na yo. But if you've been brought up by the mother, grandma, auntie, or uncle, and you lose them because they bring you up, we will see them as your first degree relatives. Pona kote na ngai bosepela ko basi bakenda bango nyonso te. From my as to my side, all mine are gone. Papa so mama be happy. bakenda. My mother and father all gone, dead. Mais But ndenge tosaka na biti tobomaka bango na mosala soko lingo ozwa congé papa kofi. at work, when you want some leave, we just Zoka go and kufa say, kala, me utikale my zoko dad lebe just susu. passed away. He is dead long time ago, but he's still mourning. Amen. Amen. Sinon église ezala famille ezalaki na esengo makasi. Otherwise, the family was very happy. Tokendaki We went na bato bazaki disponible. with those that were available. Bao pe bazaki disponible te, personne ne vous condamne. Those that were not available, Vous nobody étiez condemned représentés. you. You were represented Na ba mama oyo na basoro bakendaki. from them ladies and the sisters that went there. Zambe na lola apambola biso nyonso. May the Lord bless us all. On s'est forcé We just made effort yake tokende kaka. to go. Parce que tango ba soro na ba mama o ba avancer biso liboso. Because when the sisters and Otuni the ba ladies bongo went papa forward, bongo papa ser ba yete. they were asking, where are pastors? Where are Veut pastors? dire que To mean that ezalaki vraiment nécessaire. it was really necessary. Moi Chantal Zamba pambola. Mama Parce Chantal, que God bless moi you. j'étais sur le point ya web c'est parce que tout tout kala tout kaka ba mama ba kende. Because I was about to say that let the Mais ladies et go. c'est ça we le que stay. pasteur ce que potikali eza mabe peut-être besoin na bino ko se faire sentir wana mais bino bozate. But Mama Effectivement Chantal eloko alobaki ekomaki lobi. gave an idea that the pastor should go, and what she said was really important. Amen. Amen.
May God bless us. Programme n'a pas changé. Our program hasn't changed. Toza wa mardi, We hear Tuesday. toza wa vendredi. We hear Friday as well. 18h à 20h. From 6 p.m. to 8 p.m. Bandeko botika problème ya négligence ya semaine pendant la semaine. Prière pendant la semaine. Beloved, stop neglecting the prayers of the week. Nzambe ajisaka kaka dimanche te. God is not acting only Sundays. La femme qui était courbée pendant 18 ans. The lady that was bent over 18 years. Nzambe a consolé na jour ya sabbat. God comforted her on the Sabbath day. Parfois yo ko tshana mutuno ke kazaka dimanche. But in you, you might think that is only Prière Sunday. ya pendant la semaine okipaka lisusu You te. don't care about the prayers of the week. Bien-aimé, Beloved, mukolo visitation na yo. the visitation Oyebi day, yango te. you don't know. Faut za la présence sans You Nzambe. should be in the presence of the Lord. Poko mwana solo bake bongo passer atana yete benga moko na zo sambela. I say, Pastor, even if I don't go to church, Mais la Bible nous pray. dit qu'il est doux et agréable des frères de demeurer ensemble. The Bible is encouraging that the brothers and sisters should be together. Et soukeli wana te. And it doesn't stop there. Et zoloba que c'est là où l'Éternel envoie ses riches bénédictions ainsi que la vie. Where they are gathered is where the Lord sends his blessing and the source of life. Amen. D'où kozala ensemble les amis. That's why being together is good. Na conseil kabino bolanda quand ba service social richesse pour fortifier kabino na ba témoignage ya makambo izo salama na bato. I always encourage you to follow the services that are being done in Kinshasa so that you could be encouraged by Ennemi the agit. The enemy is at work. Kozala na poto za kolonga nyonso te. To be here is not to overcome all. No. Mama, tambola na ba église. Go to churches. Okoyoka ba makambo atu bazo souffrir. You will hear people what they're going Pasteur through. olala kerni. Pastor, what time did you sleep? Na yepo na zo elobi ser moko akanga ki banda soki 12h. I came to take him, but one lady Makambo was kilométrique. from 12 o'clock. Wazo yebise. Many problems she was telling the pastor. Mais azana poto. But she's here. Mais monani milieu mabeli ngebanga poto. The bad spirit should be afraid of Europe. Let's pray. Let's have the habit of praying. Quand on donne le programme de jeûner, il faut jeûner. When they're asking you to fast, fast. Na yebi awo to yebani. Pour respecter kate. L'esprit de Dieu me convainc. Pour respecter kate. Ça 2 ou 3 ba respecter ka jeûne. The Holy Ghost is convincing me that you don't respect the fasting. Et vous savez quoi? You know what? Nzambo to sambela ka we. The Lord Ako you pray konfonda ka yo inshura. will confuse you one day Oui. here. Yes. Quand ndenge to lobaka to jeûner. As we say, Yo let's olie fast. osali ya yonyo siko ye. Eat, and then you come here as the one fasting. Pasteur moko papa. One pastor one day, Toko ta jeûne, pasteur toko. he said, let's fast. Let's fast. O e bozala to zone te sec. Are we going to be eating? Zoko pasteur elia kaka The kaka. pastor said no, not to eat anything, but he was eating himself. Na nguba. Even the peanut. Et comme pasteur tant ya to pese pardon. Alléluia. When he said, Pastor, speak. To pesa mai to ni. Alléluia. He said, Nikate hallelujah. mbimba. He was choking on the food she was eating, and that came on the Oyo dunda ground. ya kudunda. Oh my So, shaka. Pastor, this donut, did you swallow it as a whole without chewing? He vomited. Les gens bayebi ko pesa Nzambe importance. People don't know how to value God. Jeûne c'est pour juste 3 jours, 4 jours, une semaine. Beaucoup fate. Fasting is only for 3-4 days or a week. You Mais won't même die. tant que to jeûne ka po Nzambe zala Nzambe te. Even when we're fasting, we don't fast for Him to be Na God. jeûne ka po na zala en intimité na Nzambe. I fasted for my Na intimacy charge with saka nde God. ba batterie na ngai I'm moko. only charging my batteries. Mais Jésus Christ maman. Jesus, Nzambe ye moko. that was God Himself. Azo jeûner 40 jours, 40 He was jours. fasting for 40 days and 40 nights. Ko jeûner za ko jeûner. Why was He? Yake azaki na mutu kana ina nzela ke extra accident.
Did he have a car to mean that when he's fasting so that the Azaki na balocataire ke bazo futa yete. Did he have like people that are not paying rent in his homes? O mutu kana na zela ke sala ke. Donc ezaki po ye moko azala atondisa mananguya. He was fasting to be filled up with the Holy Ghost. C'est ça raison the que j'ai power. là. That's why we fast. Alinga fufu. You love Alinga fufu. fufu. You love fufu. You love fufu. Na pondu. And pondu. Ok. Okay. Tomeka ko changer attitude na biso. Ça c'est 2020. Donc le baki ke année oyo nzambe asala moko na moko elemu ya bénédiction pour na année oyo. We said this year the Lord should make one and each and every one a token of. Bozo freiner biso. Moni même matin to tera bino yo ezana ya mama ezana ya bana. You're slowing us down. The preaching we're preaching. Tant que tu commences ce niveau, beaucoup sentir que tu commences niveau. To higher level, you will feel it. Mais le problème est bandi mi apoto pas kola kate. But the problem of the believers Oyo of kade Europe, oh they na don't moni neto grow up. ndire pasteur akanela ki mutu Oh, lelo. I thought the pastor was against somebody today, the way he preached. Mais landa mate Jésus Christ. Follow the preaching of the Jesus Christ. Pierre, Peter, disciple na ye. disciple of Jesus. Et puis le camp Pierre les a pour le message qui conseille. And what he was speaking to Jesus, Azolo me ke zela uzolo me to zongelo. he said, the way you're asking us to Bazo do that, kane le biso. they're plotting against Pour us bébé te biso mabang. so that they can stone us. Jésus Christ a tourné. Jesus looked back A tali pied. and looked at Peter. Azolo me ke arrière de moi He said, Satan. behind me, Satan. Mais nazo tourne. So I'm asking, Depuis quand Pierre a dit que la Pierre a commis Satan? since when Peter stopped to be Peter to be Satan? Amen. Amen. Pour répondre. Depuis quand Pierre a dit que la Pierre a commis Satan? When did he ever stop from being Peter to become Satan? Jésus-Christ a montré qui esprit ou ezaki ko animer Pierre. Jesus saw the spirit that was in Peter. Ezaki ya nzambete. It was Ezaki not ya the esprit spirit satanique. of God, it was a satanic spirit. C'est pour cela on a quand même la prophétie. That's why you see even the prophecies, Balobaka ko négliger nyonso te mais examiner. they said don't neglect any but examine. Bonzoto The esalaka. flesh works sometimes. Abetaka na yebie me komona beti mususu ekei kote. He gives good prophecies but some of them can go astray. Dites amen. Say amen. Pierre abetaki kote. Peter said went astray. Mais awa na poto awa. But here in Europe, Otali kaka mama oyebisi otali papa ke you papa. look at the lady and Kone the nini man. satan kotele. Hey! If you say Na that, diki. why is it Te, te, Satan te, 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 entering te, your te. life? I Na said, église wana pasteur ki abenga nga satan. that church pastor guy called me Satan Pona komi kokende kosambela. because I'm going to pray with them. On dirait qu'azosambela po pasteur ki azala na bomoi. Meaning that he's praying, she's praying. Azobosana kazosambela po na ye moko. You forgetting that you're praying for Il yourself. faut tokola. We should grow up. Amen. Tolongola miliki. We should Tolongola take poto away poto. the milk Tokoma bato wa kwanga. and the Na porridge mikuwa. to be able to eat Bozo hard frene solid biso. food. You're blocking us, slowing us down. Cette année, boseli fort bokola. This year, try your best to grow up. Tozana bamate abamikolo. We have the preaching of the grown Tant ups. tozotala niveau na But biso. when we're looking at our level, Okoso tokende na niveau tikan. if we go Tokende na niveau ya botikan. until when are we gonna go to this level? With this level, Na yepesa un collègue. I spoke Conseil. to one colleague one day. Musala na ye azaki kolekisa. Ezaka kana kilisi na biso na centre de VAB Belgique. He was working. Azaki kolekisa mutu nana komeli bien te. He was. Azaki kopesa mutu a prêcher mais mutu wana akolaki nanu bien te. Oh, he allowed somebody to preach, but the person was not at the level. Na yebise ke eloko zosala oyo. So I told him that what C'est you're une grosse doing, bêtise. it is a foolishness. Ozosala po sepelisa ye. You trying to make him happy, Mais na auditoire na yo. but in your audience, Yeba ke kozala na mutu moko azana niveau moko très élevé. know that you might have somebody with a high level. Soki amoni ochelie mutu neto ondire makambo zoloba evandi bien te. When you put somebody that one in sitting down, Okozele ye dimanche mususu komona yete. you will
wait for that person to come Kwa next zo mone Sunday. neto na zo You waste won't time. come back because you find that I'm wasting my time. Eloko na lobe sa solo. What I said was E true. papa za kolongo 3 km belé aza kolongo soki kokende na kozonga 600 km. One father was leaving his home to go there. Muto About zo vanda soki na 600 Luxembourg. from Zo Luxembourg. ko sambela na Bruxelles. And he used to come to pray in Belgium. He stopped. Pourquoi? Why? Monaki ke mate bazote ezo He ezo saw sale that lokote. the preaching that was coming from the pulpit was not good enough. Amen. Tokola turo. Let's grow up this time. OK. Tokangi miso. Let's close our eyes. Ozo bisa Nzambe liloba. You're going to tell God a word. Nzambe alobela yo na pokwa lelo. May God speak to you this evening. Akombole Yesu Kristo sambe. In Jesus' name, let's pray. Père, nous voici encore. Nous voulons, Seigneur notre Dieu, écouter ainsi dit l'Éternel. We want to listen to Cette parole qui était au commencement. this word that Et cette parole qui avait tout créé. Laisse, Éternel notre Dieu, que la parole, Seigneur notre Dieu, qui va sortir, Éternel notre Dieu, à un instrument simple que tu as choisi. Un canal pour nous, pour notre bénédiction. Éternel, laisse que ce message soit puissant et que la parole soit puissante pour nous bénir, pour briser tout ce qui n'est pas de toi. Et nous donner, Seigneur notre Dieu, une forme à cette œuvre. Loin de nous, tous ceux qui ne confessent pas le nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Ok, nous continuons avec notre thème. we carry on with our theme. Fortifie-toi, prends courage. Fortify yourself and take courage, Car le Canaan est pour toi. because Canaan is for you. Fortifie-toi et prends courage. Fortify yourself and take courage. Le Canaan est pour toi. Canaan is for you. Sous-thème, The subtitle, sur le chemin On the Way vers Canaan. to Canaan. Exode, Exodus chapitre 7, chapter 7, 1 à 2. 1 and 2. Et kotanga lisusu Exode, And we will also read Exodus chapitre 6, chapter 6, 2 à 4. verse 2 to 4. Ozotanga lisusu And again you read Romains 8, Romans chapter 8, 37 à 39. 37 to 39. Tozotanga lisusu We're going to read again Habakkuk Habakkuk 2, 1 à 3. chapter 2, 1 to 3. Toteleniwa. And we stop there. Exode 7, chapitre 1. À 2. Amen. Alors le Seigneur lui déclara, Et alors le Seigneur lui déclara, And then the Lord spoke to Moses. écoute, Yoka, je t'investis d'une autorité divine nazopesa yo makasi I'm giving you divine authority vis-à-vis du Pharaon. liboso ya femme. before Pharaoh. Et ton frère Aaron sera ton porte-parole. Nandeko na yo Arona akozala petit prophète. And Aaron will be a small prophet for you. Tu transmettras à ton frère ce que je t'indiquerai. Yo okoyebisa ndeko na yo oyo ngai nakoyebisa yo. You will tell your brother what I will tell you. C'est lui qui parlera au Pharaon, Oyo okoloba na femme. afin qu'il laisse partir les Israélites de son pays. Ayeba na kotika bana Israël na mboka na ye bakende na bisobe. So that he may let go the children of Israel to go to desert. Exode chapitre 6, verset 2 à 4. Amen. Dieu dit encore à Moïse, Nzambe alobi lisusu na Mose. God spoke to Moses again.
Je suis le Seigneur. Naza Nzambe ya bibele. Je me suis révélé autrefois à Abraham. Ngai na mimonisa na koko na bino Abraham. I appeared to Abraham, À Isaac et à Jacob, Na Isaac pe na Jacob. to Isaac, and to Jacob, comme Dieu Tout-Puissant. Lokola oyo ya bibele ya nguya nyonso. as God Almighty. Mais ils ne savaient pas que je m'appelais aussi Bayebaki te ke na benga makalisusu l'Éternel. oyo ya bibele. J'ai conclu une alliance avec eux Ngai nasali ngai na bango boyokani. I made a covenant with them. J'ai promis de leur donner le pays de Canaan, Nalaka bango ya kopesa bango engumba ya Ghana. A covenant to give them Canaan, dans lequel ils séjournaient comme étrangers. Na mabele wapi bakovanda lokola bapaya. where they were living as foreigners. Romains 8, Romans 8. verset 37 à 39. Romans 8, 37 to 38. Mais en tout cela, nous rapportons la plus complète victoire Mais na nyonso oyo biso toza balongi In all that we are winners par celui qui nous a aimés. na oyo alinga biso. by the one who loved us. Oui, jusqu'à 39. Oui, j'ai la certitude que rien ne peut nous séparer Naza na kosukisama ete eloko moko te ekokabola ngai I'm convinced that nothing should take me away de son amour, na bolingo na ye. from his love. ni la mort, Kufa te, ni la Neither vie, death, ni bomoi, nor life, ni les anges, ni baangelo, neither angels, ni d'autres autorités na ni mokonzi mosusu, demons, ou puissances célestes, na ni nguya mosusu ya likolo, ni le présent, ni lelo, ni l'avenir, ni mikolo ekoya, ni les forces d'en haut, ni makasi ya likolo, ni celles d'en bas, ni oyo ya se, ni aucune autre créature, ni ekelamu mosusu. rien ne pourra jamais Eloko moko te nous séparer de l'amour ekoki kokabola biso na bolingo na Nzambe. que Dieu nous a manifesté en Jésus-Christ. Oyo Nzambe atalisa na nzela ya Jésus-Christ. Habakkuk Habakkuk. Habakkuk 2, 1 à 3. Moi, je vais rester à mon poste de Ngai na kotikala na bisika na ngai. I will stand at my watch. J'attendrai comme un guetteur sur les remparts Ngai na kozela lokola sinzili oyo azali ko veiller, oyo azali kotala. And station myself on the rampart pour savoir ce que Dieu me dira Pona koyeba oyo Nzambe akoyebisa ngai. to know what the Lord will spoke to me. et comment il répondra à mes plaintes. Na ndenge nini nakoyanola na mituna na ngai. Le Seigneur me répondit ainsi. Nzambe ye koyanola ngai lobi boye. Écris ce que je te révèle. Yo koma oyo emoniseli oyo. Grave-le sur des tablettes Grave yango na tablette. de telle sorte qu'on puisse les lire. Na faso yake na batangi babanda kotanga ata yo leki me batu batikali bazotanga. And if you go past the people will stay to read it. Le moment n'est pas encore venu Est-ce que ngonga nanu eyete? pour que cette révélation se réalise, Eake emoniseli oyo eyeba na kokokisama. mais elle se vérifiera en temps voulu Yango ekoyeba na kokokisama na ta oyo na bongisi. attends avec confiance Yo zala esiko zala ozozala wana na confiance ke oyo lobi akosaka te. même si cela paraît long. Mimi soki pona yo ngonge komonisama neto ondire eleki mulayi mezela. Ce que j'annonce
oyo nalobi ekokoma. À coup sûr et à son heure. Ekokoma na temps fixé par ngai Nzambe. Amen. Bien-aimé likambo ezali. Lord, what is the problem? Tolobaki dimanche passé We spoke last Sunday que Israël s'est retrouvé na bowumbu. that Israel found himself in the bondage. Na mabele oyo ezalaki ya bango te. In the land that was not theirs. Bazalaki soumis na misala makasi. They were submitted to hard work. Bazalaki kolela They were crying butu moi. day and night. De la manière que Nzambe akokana ko se souvenir pona tina na So bango. that the Lord may remember them. Nzambe na bolingo na ye. Lord, in his love, Aye ko se souvenir na alliance atreta na Abraham, he remembered his covenant with Isaac Jacob, na Jacob. Isaac and Jacob. Moïse aye ko botama. Moses was then born. Tangu Moïse abotami. When Moses was born, Dieu s'est rangé que mwana oyo akola na palais royal. God prepared that Moses should grow up in a royal palace. Et tangu classe ya Moïse esili, When he finished studying, oyo Nzambe akotisaki ye, what God made him to study, mwana mobali oyo ase révolté. he revolted. Ya liboso aboyi babenga ye mwana ya Pharaon. First of all, he refused to be called as a prince, son of Pharaoh. Un jour, But one day, aye ko mwana ba hébreu mibale. he saw two Hebrews, Non, un hébreu avec un égyptien. one Hebrew and an Egyptian. Akangi égyptien. He caught an Egyptian. Abeti ye, abomi ye. He smacked him and killed him. Akundi ye na zelo. So he buried him on the sand. Mikolo eleki. More days later, Aye kokuta ba hébreu. he came and found two Hebrews, Mibale pe bazo discuter. two Hebrews discussing. Mususu quarreling. azalaki ko dominer sur l'autre. One was dominating over another. A s'approcher. So he came forward. Alobi ke boza bato moko. He said, you some people, Bozo wele nini. what are you discussing over? Moko atali. One looked at him. Alobi ke nana tie yo mokonzi. He said, who established you a king here? Bokataka makambo na biso. A judge to come and sort out our quarrel. Olingo bomanga lokolo bomaki égyptien. You want to kill me like you killed the Egyptian? Moïse a comprendre. Moses understood Que likambo eza susu akobomba na te. that this one is no hidden. Likambo ese yebani. This is known by everybody. Akimimba. So he ran away Wap na mandia. to Midian. Ndenge esika sikoyo azokokende kokutana na Nzambe. This is where he's going to meet up with the Lord. Ndenge esika wapi Nzambe akikopesa mission. This is where the Lord is going to give him. Azoyebisa eke nayoki kolela. He told him that I heard the cry. Nayoki bakri de douleur. I heard the cry of sorrow. Me ngai Nzambe na kiti. But me, the Lord, I came down Pona kende ko délivrer libota na ngai. to deliver my nation, my people. Likambo ebandi wana. The problem started there. Mais tangu Moïse When Moses accomplir mission na ye, accomplished his mission, abandi sikoyo koya vers Canaan. he started to come to Canaan. Akutanaki na ba problème. He met up with a lot of difficulties. Amen. Amen. Destination ya Moïse The destination of Moses na peuple oyo Israélite and the people of Israel ezaki wapi? was, Ezalaki wapi? where was Ghana. the destination? It was Canaan. Mais ce n'était pas facile But it wasn't easy pour na bango. for them. Ezalaki difficile. It was difficult. Mais But bazalaki na konjuma. they had faith. Bazalaki na courage. They had courage. Quelque soit autre zomona, No matter what we mais see, babengi biso tokende na Ghana. we are called to go to Canaan. Bien-aimé, toza na nzela. Beloved, we are on the way Vers wapi? Vers Canaan. toward Canaan. Mais na nzela na biso ba problème ezali. On our way, there are problems. Ba problème ezala ke oboye Nzambe te. There are problems. Let the problem not make you refuse God.
Ba problème est comme musika na zambete. Let problem not take you away from the Lord. Pour Israël, Because for Israel, ezalaki ya keloko ba bimi Égypte. it was that as they came out of Le Egypt, même jour, tozokende tozokotana. the same day we will enter Canaan. Zamba lobi wapi ba binoy. You Bokende kan ndengwana tikana. go just Two. one day? No. No chance. Bakotaka zela mongoto. They didn't go one way. Basali combien de jours? How many 40 ans. 40 years Na désert. in the desert. Soit que okotaki na désert na 20 ans. Start that you entered the desert, a wilderness. Okokishi su when you 60 were ans. 20. Via mutu mobimbesi leli na désert. A lifetime finished in the wilderness. Bawol bakotaki na 15 ans. Those that were 15, when Babimi na senga they came out to 55 na désert. from the wilderness. Bien-aimé, Beloved, Bible solobake batomboki ezala bato batombolaki ki Zambe na désert. there are people that rebelled against God in the wilderness. Pourquoi cela eleki mulayi? Why the way went too long? Batomboki They rebelled. bakei koluka ndeko ya Moïse. They went to look for Aaron. Balobi ndeko na yo. They said, your brother, Banda kenda. since he went, Tozo yeba te soki te. we don't know what happened. Muto yo kozala asa bosana bisu. He could be just, Bisu yangoyo. here are the jewels. Tozana ba bisu. We have jewelry. Okoki kosalela biso nzambe. You can make a God Oya biso tozomona. from our jewelries, the God we can. Oyo nzambe Moïse ayebisaka biso tomona kayete. Because the God Moses is talking to us. Ayako kobangisa biso ake nzambe lobi nzambe biso pe nem tomona He yete. just come here to make us threaten. Pour cette fois-ci tozolinga tomona ye atambola liboso na biso We awa. want to see a walking God in front of us. De yoza na combien de kilos So how azui. many kilograms of Tokeye pa jewelry? yo akongoli ya ye. This one bring the gold. Una bapesi This one gives. basangisi They all put together po baselela bango photo. for them to make a golden calf. Babosani They forgot oyo nzambe ayebisaki bango. what the Lord spoke to them. Babosani They forgot destination baza kokende. their destination. Bango basaki bato akoko bazaki bato ake vie na bango zo passer na désert. They shouldn't spend a lifetime in the wilderness. No. Destination na bango ezalaki na The Canaan. destination was Canaan. Amen. Prends courage. Take courage. Les Canaan t'appartient. Canaan belonged to you. Mais sur le chemin de Canaan, On the way to Canaan, il y a des difficultés. there are difficulties. Mutu nyonso amesana na vie ya facilité. Each and everyone that is used to an easy life, Même na libala. even in the marriage, Mwasi oyo banda babala ye, the lady that says she, aye got married, abandi na lix. she started with Tindenga luxury. boti bana nana connaître difficulté te. As she had all her children, Nano never alala slept nzala te. difficulties, never slept and hungry. Jour azolala nzala. The day she was going Libale to kokufu. sleep hungry. C'est pour cela zo mona ba msusu na Kinshasa azana bana mikolo aza kotyo libala tiki ake kokot basila na soni. Basila na That's soni. why you see some ladies back home. Osoluka nini they bana go mikolo from one osoluka nini marriage ya to obi another mawo one. okotawo obi mawo okotawo eza nini au juste. They're just looking for luxury. Amen. Amen. Nzambe azana classe akotisaka batu God has a way of school he take people to. akokaki kokotisa Israeli ndengwana te He couldn't take Israel to Canaan just straight away. No. parce que batraître bazalaki Because they have traitors. batraître bazalaki They have some traitors among them. mais tango ewumeli When it took long, batraître bayaki kobima the traitors came out. sur le chemin vers Canaan. On the way to Canaan, Difficulté ezali. there are difficulties. Est-ce que eza cause ya difficulté Is it because of the difficulties on koboya Nzambe? you're going to refuse God? Est-ce que eza pona
na nzala il faut na boya Is it nzambe because of hunger? I'm going to refuse. eza a cause ya libala il faut na boya Is nzambe it because of a marriage? I'm going to refuse God. non Paul azobake non Paul said no. eloko moko te kosepare biso na bolingo na nzambe Nothing should take me away from the love of God. si soki naza na bolingo na nzambe If I have the love of God, kozanga bilamba ekolobela eloko te me not having clothes will say nothing. ekomona azolobaka bilamba nyonso oyo basi bayebi nasi nasala ngo repetition Someone knows me about these clothes. kona I nasombi bilamba wore sebapetika them kaka na vana because I haven't got new clothes in sikoyo my azozela lisusu ye moto avandi wana ayebi rezo avandela azozela paster abenga ye lisusu mpona tunake mama papa namoni yo te na eglise. So although they stayed at home because they have no new clothes, they're still waiting for me, the pastor, to call them to check why they didn't come to church. Papa suki vraiment moyen ezalaki te. My hair was really bad. Mais tuna yeke est-ce que lokola suki be baki donc toute la semaine bimaki libanda to zakana na ndako ozako zela babo msusu. Because your hair was bad, did you stay the whole week in the house? No. Qui nous séparera de l'amour de Dieu? What will separate us from the love? Polo solo bake bilamba te. Nsala te. Paul said no clothes, no Mais hunger. nini eko séparer na bolingo na Nzambe? What should separate me from the love of God? Bon. Money. Bongo séparer na bolingo na Nzambe. Money cannot separate me from the love of God. Et loko ni eko séparer na bolingo na Nzambe. What can separate me from the love of God? Toza na nzela vers Canaan na biso. We are on the way to Canaan. Mais même na nzela oyo. Even during Difficulté ezali. the walk, Okozala kaka mutu ya vie ya rose te. you won't have just a rose. Tan life. difficile There ezalaka. are difficult times. Mais Paul azoloba nini? Paul says Na Éphésiens. in Ephesians, Paul azoloba boy. Paul says, Après avoir tout surmonté, after overcoming all, bolate sikoyo bibundeli ya molimo. wear yourself the armor of the Spirit Pona ko résister na bataille difficile. to resist it during the hard times. Pas difficile mama. Hard Yaka na vie ya mutu It nyonso. comes to everybody, Même ba reine even the queens. balekaka pe tan difficile. They go through hardship. Même ba roi Even the balekaka kings, tan difficile. they go through hardship. Ba ministre balekaka Even the tan difficile. ministers, they go through hardship. Même avion likolo Even the plane et traversaka tan difficile. go through hardship. Mais azoloba ke bolata bibundeli He oyo. said, be, Pourtant difficile ekoya oyeba na ko résister. have the spiritual armor so that when the hardship comes, you might be able to resist. Oui, Yes. pas difficile. Difficult Et yaka na time. vie ya mutu nyonso. It comes to everybody. Même na vie ya pasteur, Even in the Pas life difficile, of yeah. pastor, même na vie ya évangéliste, even the pas difficile yaka. evangelist, the hard time comes. Amen. Amen. Oyebi ke état difficile yaka pe passer akola na nzala na poto. Do you know that here in Europe, the pastor can sleep hungry because of hardship? État difficile. Difficult time Eye came, alali pe na nzala. and he slept without food. Mais eza oyo te But not that eko séparer nga na bolingo na Nzambe. should separate me from the love Akoya of God. aliaki te amodela wa te ibino. Mais koyeba te ke passer alalaki nzala. He will come hungry here, preach and do everything, but you will never know that he slept hungry. Avant de alobi nzala nde ko séparer nga na bolingo na You Nzambe. will just look at and say, it's hunger that is separating me from the love of God. Non, No, toza na nzela we are on the way vers Canaan. to Canaan. Mais sur le chemin But on the way vers Canaan, toward Canaan, makambo ezali. there are problems. Siko makambo na kokutana nango. So what I'm going to Nde do kokopusa nga na musika na Nzambe. cannot push me away from the Lord. Azolinga mate ya lelo. I want that Interpeller conscience ya mutu moko. today's preacher should call somebody's conscience. Nzambe aza malamu kaka soki osomi mutu na sika te. God is not good only when you Nzambe bow aza in malamu your kaka tout va bien non. He's not good God to you only when every Job atelemi.
Job stood up. Azoloba que je connais He said, I know que mon rédacteur that my Redeemer est vivant. lives. Mais tant que ça bozolo bao, As Job is speaking, biloko nyonso esilaki. everything went away. Bana bakendaki. All the children gone. Soki yo ndenge na yiba kozaka na munoko. You, the way I know Olingo you, yebisa Job, sokozaka ndeko ya Job, olingo yebisa ke Job. you could have spoken to Job. Yebisa if you biso were vérité. his brother. Tell us Ezela the bana truth. bazokende. All the children Mbongo gone. ekosila kaka pamba te. The money finished just like that. Yo oso koti No. ndako. You maybe you went Okoti somewhere. maison. You went to a lodge. Bible soloba ke 3 amis ya Job. The Bible says that 3 friends of Job, Baye kotala Job. they came to visit him. Kokompatiri wana ezaki ya kokompatiri te ezaki kochola. That sympathy was not sympathy. They're just mocking him. Amen. Amen. Ezaki ya kochola. They were just mocking him. Mais Job atikali ferme. But Job stayed firm Na courage. with courage Que destination na ngai ezaveka. that my destination is Oyo nazomona lelo. what I'm seeing Ekozangisaka today kana na ngai te. cannot make me. Kika oyo ozomona lelo ezangisaka na yo te. May what you see today not Nazoloba ke difficulté ozotraverse ezangisa yo kana let te. your difficulties make you Mboka mistake. oyo nzambe alaki yo eza mboka oyo ezokita miliki na mafuta nzoyi. What the Lord promised you is Oyo that kosepela. and honey, Oyo kokende koshibile. you will rejoice and Na jubilate bajour na ya repos. in your day. Ozosepela. Hallelujah. Oza lisusu na eloko ya osala effort te. Nothing to Ezoya to automatiquement. bring effort. Everything will Mais be oza na automatic. désert vert. But you are still in the desert toward Canaan. Amen. Amen. Bien-aimé, Beloved, Nzambe aza Nzambe. God is God. Nzambe nga alaki yo kana. God is the one who promised Canaan. Alobi ke je me sais souvenir He said, I remember na alliance oyo nasala na Abraham, of my covenant with Isaac, Abraham, Isaac, Jacob. and Jacob. Nalaka bango I promised ke them kana nakopesa bakoko na yo. that Canaan I will give to your offspring. Bongo Nzambe akomi kokosa. Can God lie? Nga soki na nakoti na kana te. If I haven't entered Canaan, Désespéré te. I will not. Pona yebi ke Nzambe oyo Because alobi I know the Lord speaking. akosaka te. He cannot lie. Lokola nanu nasimbi te. As I haven't touched Nakodesespéré it, te. I will not be in Ti ngai despair nakosimba. until I touch, Nakokota na kana na ngai. until I enter Canaan. Nakosepela. I will be happy. Oyo asepeli liboso na ngai Who rejoices asali na esika na ngai te. is not doing it. Oyo atamboli na mutu ya monene lelo Who's driving a big akumbi yango mpo na tene na ngai. Lokola naza na difficulté, As I'm in front of koseka ngai difficulties, te. don't mock me. Koseka ngai te. Don't mock me. Ntango désert na ngai ekosila. When my world Ntango nakokota na Kana, as I will enter Canaan, okomona ke ya soni nakoti na Kana. you will see that really I'm in Canaan. Prends courage Take courage et fortifie-toi. and fortify yourself. Le Canaan Canaan t'appartient. is Amen. yours. Quelle que soit manœuvre No matter what, qui finira toujours you will end up ya kosibo zamba alaki yo. to touch what the Lord promised you. Nazo yeba ke Bible ezoloba. I know that the Bible says Nzambe alaka Abraham. God promised Abraham. Akosa Abraham te. He never lied to Abraham. Et Bible ezoloba ke And the Bible says, bien que Abraham azaki na âge avancé, though Abraham, mais Nzambe se souvenait na oyo alaka the Abraham. Lord remembered what he Nzambe abosanaka te. The Lord never Yo muto déplace. Yo muto okoki kolaka. You can make a promise, Okobosana. you will forget. Azoseka bamba pasa moko azobisanga ke papa soki na chelo boko soki na bombi loko na loboko ya gauche. Papa na koyeba te sika na chelo. Two twins, one said that when I keep something Wana ye muntu. Me Nzambe te. left hand, I will forget. That's a Nzambe abosanaka te. God cannot C'est forget. facile mutu abosana. It's easy for a man. Me Nzambe abosanaka te. God cannot forget.
Amen. Zamba kosala te. God cannot. Zamba la kayo nini. God promised you. Ozo désespéré pour nini. Why are you in despair? Ko désespéré te? Don't be in despair. Kana na yo ezali. Your Canaan is Okokota you Kana. will enter it. Prends seulement courage. Take courage only. Prends seulement courage. You take courage. Bible sur le baquet, vaut mieux la fin d'une chose que The Bible ceux qui n'avaient says la that difficulté. the end is better. Qui vous dit que négocier c'est la difficulté? When I start with difficulties, who told you that I would end up with difficulties? Amen. Amen. Na banda na mboko na mutu ka 300. I started in this country with a car that cost 300 livres. pounds. 300 pounds. Oh. Yes. Ya sikana ke nguna na ko mukuna na ndingi. Who could give me a new one? Mais du moins tozaki na conviction. But at least Du moins tozaki na courage. we had courage. Courage na biso ezaki nini? Our courage was Ah oyo azosalela te nga pe na kosala. what he's doing is for himself, not on my behalf. I will do myself. Na nzela faire Kana. On the way to Canaan, Tikala na principe ya Nzambe. stay within God's principles. Tikala na principe ya Nzambe. Stay within God's principles. Na zosolole na une fille. I'm speaking to a girl. Asepsana papa. She told me, Papa, Lokola na tante ya ko traverser frontière. as I've tried to go across the Oyo za border, deuxième fois bazokanga. this is the second time I'll get Nazo arrested. perdre mbongo zo. I'm losing money. My money is going. Tiki nani ya Nzambe. I stop God's business. Na tiki nani Nzambe. Now I stop God. I stop with God. Lokola nga mutu na bengaki ye. As I'm the one who called him, her, Moyen na kata téléphone parce que maloba lobaki wana etouche kingai makasi. the way she spoke to me touched me. Mais natikalaki nazo supporter ba dérapage na tolo ba ke ba bêtise na yo nazo supporter ngo. Ba Na yo aja- bango kaka to ke do siksa kaka na kusala nini. I just followed all the foolishness she was talking to me. I said, let's finish. Let's go to the end of. Nazalaki ko conseiller mingi. I was counseling a lot. Kolongo Kinshasa. Living Kinshasa. Mboka transitaki ya liboso. You went through the first country. Le premier jour oyo alingaki atante akoma na mboka mususu. The first day she tried to go to another country. Baboyelaki ye na kano rapide. They refused on the boat. Batu nyonso batraversaki dimanche wana papa. Bakufa. Everybody who crossed that Sunday died. Bango nyonso. All died. Et plupart bazaki bandeko na biso Congolais. And many of them were Congolese. Abengi ngai yebisaki papa. So she called me and said, Papa, Na rate kano wana me batu nyonso bakei bakufi. I missed that boat, but whoever went on that boat Mais died. lokola mutu azo yeba te ke aza sur le chemin ya kana na ye. But because a man, he doesn't know that he is on the way Mikakata to lekoki Canaan. koya. Difficulties can come along. Bien aimé, mikakata koya. Sur nzela ya libala na yo. Nazo yebso ko banga te. Ozo kende The verka. difficulties that can come along your way. Oye koya na nzela ya Don't musala. be scared. Oye koya na vie ya bana. Whatever that can come the way of your children. Ko banga te eza difficulté koleka. Don't Yo be ozo scared. kende boso. It's only difficulties it will go past you going forward. Parfois, Sometimes, batu nyonso bazwa ba hérita biloko sanke ba souffrir. whoever inherited wealth without suffering, Sur 100, because à la 10% nde basimba mbongo wana tilelo. maybe only 10% out of 100, Mais plupart that money, the dozo majority. yo somone biloko muta hérita yekende liboso. People say it like a proverb. Have you ever seen inheritance going forward? Bongo ngo papa na tika ketsaki combien? How much did you inherit from your father? 500. 500. Non, 500,000. 500,000. Soki ezalaka 1 million elingi ezala bien. Oh, if it could have been 1 million. Problème eza ya 1 million 2 million te. The problem is not about how Eloko much, oyo souffrir nango te. what you did not Kokoyeba suffer ndenge ya out of koproteger it, yango te. you won't be able to keep it. Mais soki o souffrir, When you suffer to get it, okoki ko gaspiller pamba pamba you te. cannot just lose it like that.
Amen. Argent facile. C'est pour cela aux hommes bazana quitte bazolingo kolungwa te. That's why those that are sat in the throne, they don't want to come off. Olingo kufa ministre. You want to die minister. So politi. You old already. Ngo ba jeno bazosilisa na. How about the young that are coming after you? Nini? What? Bazwaka pamba. They take it easily. Avec facile. They take it easily. Okokuta mwasi ayebi mumbongo tata koteka mapapa. You find their wives, they don't know. Ata yanguba boyika avandi na ngona nzela yebite. They have no idea. Ba mesana argent facile. They're used to the easy. Mais eloko ya mto zobanda dans le néant. But what somebody is starting from the scratch, Ata akomi na niveau mapango. even if they have Landa ya ye dépense. houses, if you follow Akosala ya their polite. spendings, he will not make any Makambo foolishness. nyonso eza bien calculé. Whatever is spending is all calculated well. Amen. Amen. C'est pour cela. That's why Sur cela na yo vers Canaan. on your way to Ko Canaan, néglige bitapo ozoleka te. don't neglect the levels you're going through. Ezali makambo oyo ezokota na ya yo CV. This is what is going in your CV. Tangu Nzambe akokomisa na Canaan. As the Lord will take you to Canaan, Okokonseye mutu. you will know how to counsel Tala somebody. Nzambe bisika lekisangani. Look at how the Lord took me. Me na suka nango. But in the end, Tala eloko na zangi. look at what I am today. Me oyo azolinga But the one who wants nakofongola miso. opening eyes Nakosepela tinde ngakokufa. and start to rejoice until the day she Na boy dies. te bato ande wana bazalaka pe. I know there are some lucky Me people. lokola ngai na yo to yezela wana te. But as you and me, we didn't Tika take that nanu way. Nzambe l'exhibition na désert ndenga zo l'exhibition Let bo. the Lord take us through the wilderness. Po yende ayebi kota zo mema biso. Because he's the one who knows where he's taking us. Oyo alaka The what he promised ezikaka te. will not be burnt, Ekufaka te. will not die, Ekomaka ya kalakala te. will never go on. Akobanga nini? Why would I be Soki dead? Nzambe alaka ngai te akosala na mutu munene. If the Lord told me that he will make me a great Mutu man, munene wana Nzambe a préparé na 2023. that great man God has prepared in Tolobeke na 2020 oyo. So in Na koti na yanga 2020, désert. I enter my world Mais lokola 2023 na moni te. because I haven't seen 2020. Nakoki ko désespéré te. I cannot be in despair. Nakoki ko loba langage mosusu te. I cannot speak otherwise. Job ozoyebisa bato. Job spoke to people. Ke atako oyo asalaka justice. Even the one who judges Aboyi ko justifie ngai. refuses to Me justify bibe na ngai yoyo. my lips. Ekoloba contraire He te. never say the contrary. Alinga loba nini? What did he mean? Ata nazo souffrir. Although Ata nakomi na eta nakomi oyo. I am Na the way kowanga I na am, Nzambe te. I will never deny Mais God. combien bato bawanga na Nzambe? Many, how many Je deny suis God sur le chemin vers Canaan. on the way to Canaan? Combien boni How many bawanga na Nzambe? deny God? Parce que azaki koluka eloko boyi. Because they were looking for something. Lokola Nzambe asali te, As the Lord hasn't done a it, découragé. they get despaired. A découragé. They're discouraged. Papa Nzambe akosaka te. The O Lord namoni never Nzambe lies. ayokaka na lisusu te. I know God is not listening. Te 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 papa na sambeli Petro. I've prayed a lot, Papa. Yaso. Really? Et vous croyez que tant aux autres que sambeli, And you think that when you stop praying, Nzambe pa vandi jour wana. God will be sad that day because you stopped? Mwana wa boye ko sambela ngai na. Why is that kid not praying anymore? Biloko apamba. Nothing. Avant yo ozala. Before you Nzambe azala Nzambe. God was God. Nzambe azalaka Nzambe mpo ngai na yo toza te. God is not God because you and Sambiso Nzambe aza Nzambe. God is. Toza na bomoi Nzambe aza kaka Nzambe. Whether we are or not, God is God. Amen. Amen. Biso nde toza besoin ke Nzambe protéger na. We need God protection. Et biso tozo sambela te ke Nzambe babundisa ye te, non? But we don't pray so that people don't fight our God. No. Sur le chemin de Canaan, On the way to Canaan, mikakatana ezali. there are difficulties. Mais batela konjima. But keep your faith.
Zala na courage. Have courage. Ya oyo Nzambe asali biso. That's Na what the oyo Lord Nzambe has asala spoken to you. Mbula What the Lord oyo has done to you. Nzambe alobi ke asali elemu ya This benediction. year, the Lord said that He has made you a token. Mbula oyo eleka te sanke Nzambe asali oleka ngwa munene. May this year not to go past without Prends seulement courage. Take courage. Simba oyo Nzambe ayebisi yo What the bakosimba. Lord told you. Kokende ni gauche ni droite te. Go astray either to left or right. Abakuka soloba. Habakkuk said, Nazalaki na bisika na I ngai. was at watch. Nazalaki koveye. I was at watch at my post, Ya koyoka oyo nasengaki na Nzambe. waiting to hear what I was, Otango akoyanola ngai. so that when Nga nayeba na kozongisa. I know how to reply. Me Nzambe aye koyanola ye boye. But the Lord came to answer him. Alobi. He said, Emoniseli oyo moni. the prophecy that you have, Koma yango. write it down, Po batangi so that those bakotanga that will kango. read, they will read Me emoniseli oyo. this vision. Ngonga. The time Oyo natie. that have given Ata it, ezui tamulayi. although it will Me take yebake long, ekokisama. know that it will happen, it will come to pass. Nzambe ashanjaka te. God never changed. Ngai nde nakoshange. I can change. Tokose fixe rendez-vous. I can give you a Tokutana lobi na 10h. let's meet up tomorrow at Avec bonne volonté ya kosalisa yo. my good will to help you. Nde komona na buto awa kaze baby. Tonight, my car, Obenga bato akaze baso biso ke tozo yo entre 8h kozala ndaka kozala ndaka. Uvandi 8h wana ba yeko bima 15h. so the gas is not working. Olemba ye biso ke tokozala tokoya na 9h te mais c'est biso na 15h. People that are coming. Mais muto na kaki ya 9h 10h ozaki na motema ke kosalisa ye. Although you had a good will to go and help about you, Rendez-vous oyo empêché yo. the appointment of Mais oyo na so yebisa yo. hindered you. Bandoki ya famille na bino balinga. But the one I'm talking to you, the witches of your family, Balinga te. like it or Mais not, pona ta oyo sa fixe pona yo. as the time Yo comes kosimba for mapamboli na yo. you will touch your blessing. Ah naza kozela mena te. Amen. Pasteur za mapambo na yo. Amen. Na solo bake ye oyo sa lobi. The one I'm telling you, Nata fixe par lui. and the time Mutu fixed moko by ta him, yebi na ko changer yango. nobody can change it. Lokola sa tietan. As he has Kaka ta oyo already atie. done, the Yo de time komona he gloire na ye. is the one when Prends you courage. see the glory. Ne Be, décourage à rien. take courage. Oyo eza kaka ba incident All these are incidents sur le chemin on the way vers Cana. to Canaan. Ne décourage à rien. Don't be discouraged for nothing. Galates. Oh, je m'excuse. Oui, Galates. Actes des apôtres. Acts 27, 22 à 24. Book of Acts, chapter 22, 27, 27. 27. 27. 22 to 24. Okay. Galates 27, 27 à 24. Mais Maintenant, je vous invite à prendre courage. nazo invité bino bozongela lisusu makasi. I urge you to keep up your courage. Car aucun de vous ne perdra sa vie. Moko na bino te na voyage oyo tozokende vers Cana. Moko te ya kotikala na désert. Amen. Nobody will stay. Eloko moko te ya moto kotikala na 2020. Nothing of yours will stay in 2020. Les bateaux seuls sera perdu. Pona solo bake bato yango moko nde kobeba. The ship is the only one that will be destroyed. Cette nuit, en effet, Na butu oyo un ange du Dieu à qui j'appartiens ansi ya Nzambe oyo ngai nazosalela aye komimonisa eba na ngai. The Lord to whom I belong came to show himself. et que je sais à s'est approché de moi. E aye eba na ngai. Come to me.
Il m'a dit, n'aie pas peur. Alobi nangai, pas à vous, à moi. L'ange de Dieu à qui moi je suis en train de servir, of the Lord. il est venu vers moi. He came to me. Il m'a dit, He told me, Bozana eloko ya kobanga eloko te. you have nothing to be scared. Bino bobanga eloko te. You don't be scared. Il faut que tu comparaisses devant l'empereur. Et Dieu, Azoloba ke biso, quel que soit zone ya trouble, quel que soit mikakatano tozana kati na kolekana. Mais décision na biso eza, destination eza wapi? Our destination Na Rome. is Rome. Tokende ko apparaître, tokende ko samba liboso ya César. We're going to stand trial before Caesar. Toloba ke To me, bato yo nzela ezalaki facilité. their way was not easy. Bazolongwa na azimine. They came from Bazoya wapi? Na Rome awa. coming to Rome. Bazo voyager na boîte. They were on the boat, on the ship. Ba connaître temps difficile. They have a lot of problems, hard times. Ba prisonnier on pour la zaki na bango. All other prisoners that were Tellement que sold, passe les kaki. as they were suffering, Les sous alone, bazaki na posa to mboka na mai. some wanted just to commit suicide by throwing themselves. Ba sous bazaki na petit akolia te. Some had no appetite to eat. Batu basala si c'est 4 jours affilés, bazo mon étoile te, bazo mon même moïté et loko mon côté. They spent 4 days without seeing either Bazaki déjà désespéré. sun or anything. They were Mais all Paul in azo despair. tellement. And Paul Azo said, yimsa reprenez courage. take courage. Ange ya Nzambe. The angel of the Oyo Lord, nazo salela. whom I'm serving, Aye komona ngai. came to see me. Ayebisi ngai boy. He spoke to me this way. Bobanga te. Don't be scared. Bino You. bokokoma ti na Rome. You will get to Rome. Amen. Kobanga te na Don't be makambo scared. zomonelelo. Don't be scared of what you're seeing today. Prenez courage. Take courage. Ange ya Nzambe nazo salela. The angel of the Lord I'm Amoni ngai serving, na butu ya lelo. he came to see me Ayebisi tonight. ngai na yebise bino. He told me to take Courage. courage back. Difficulté aux traversées. Difficulties Ekolonga yote. 2020 oyo. Esaya yo. is yours. Nazoloba ke ange de Dieu que je suis en train de servir. Angel of the Lord, Il m'a apparu cette nuit. he appeared Il to me. m'a dit He told me, que nayebisa bino. Bobange loko don't ke be scared of anything. 2020 oyo. 2020 Esaya bino. is yours. 2020 eza bino. 2020 Bobange loko te. don't be scared of anything. Bokosala makambo minene na You will 2020 do oyo. great things. Bokotatula minene na Nzambe na You ane oyo. testify the greatness of the Lord. Si témoignage ebandi na mama na Dieu. The testimony has started with Mama Najim. 3500. 3,500 Dans le vide. gone just like that. Yango nalobaka. That's why I Il always faut kozala say souvenir na Nzambe. we should have souvenirs. Bokotisaka Nzambe banyongo. Just give God that. Potangu likambo ezoya. So that when Ko something rappeler comes, ye. you remind him. Alobi Nzambe. Said God, 3000 quelque chose. 3,500 something. Nakende kopesa kanse. Go and give to council. Ongo siko msala na yo. So what about your work? Ah, Nzambe kanisa de bien. Oh yes. Ayebisi ange. Longola ba zero na ba chiffre mususu koma kaka de. Remove numbers and zeros. Right on Ange the de two. bi à vous ordres chef. The angel said, as you said, Lord. Azubik. He took the pen. Wa annulé. Cancelled. Tozo sko de sa yango. Take 200 now. Singa na yebise bino awo. This is what I told you once. Here. Babosa nanga yina ne esimo. They forgot me over a year and a half. Afutaka taxe te. I never paid any tax. Siko yikobande salingai. So Bebi bato bakosa la basalingaji. I was a bit scared Il y thinking a that un they jour just il y a playing kokoma ya us. 5000. So one day there Kaka was jour on a pensé ki wana. 5,000. Nde na moni mukanda na bango ya 40 livres ya na foto. The day I thought that about that is the day I received a letter to pay £40. Amen. Amen. Na yo question na bia. I rejoiced and know that it was good. Sur le
chemin vers Canaan, On the way to ne décourage à rien. don't be discouraged. Parce que ange, Because the angel Yanzambe, of the Lord alobi ke na yebisa bino. told me to Ane tell you oyo, this eza ya year bino na bana. is your year and your children. Yokosala makambo ya You minene. will do great things. Tolobaka wake, boko témoigner. We say that this year you will Beaucoup testify. témoigner. You will testify. D'ailleurs, maman a dit na témoigner na isika na ito. Il faut témoigner. In fact, Mama Nadine did not to testify on your behalf. You should testify yourself. Dans les apôtres. Dans aussi le sawan, 28. The book of Acts, chapter 28. À 6. Une fois sauvés, nous avons Après avoir Big Sam, Once safely on the shore, appris qu'une île s'appelait Malte. toye kwa goste na il oye bengamaki na kombo ya Malte. we go to the island called Malta. Ses habitants nous traitèrent avec une grande bienveillance. Batwana bayambaki biso na esengo makasi. They showed us unusual kindness. Comme la pluie s'était mise à tomber, Comme mbula ezaki kaka koplevine, As it started to rain et qu'il faisait froid, pe malili ezaki makasi. and it was cold, ils allumèrent un grand feu autour duquel ils nous accueillirent tous. Baye kopelisa moto oyo toyaki koyotola biso nyonso. they built a big fire where we all gathered around. Paul ramassa un tas de branches pour le jeter dans le feu. Paul accueilli komema biso pe po ya kotia na moto. He took some brushwood to come and put in the fire. Mais un serpent en sortit à cause de la chaleur. Une vipère ebimi pona chalet. But a viper come out of 2020 il faut pelisa moto na famille na yo. 2020. Ba vipère nyonso ba bomba il faut babima. So that all the Na fire zolo ba ke 2020 il faut botia moto ba vipère nyonso ba bomba na il faut babima libana. bring out all the vipers. Onyokoma tro. Ouais ça le sous-ta ya vipère bomba na te. This is not time to hide the vipers Ya anymore. mikolo nyonso swaka yo ba vene ba problème koto ite. No, it's still Il faut totia moto. we should bring Vipère ebimi. to the viper to come out. Et s'accrocha à sa main. Nde atikali ekangi na loboko na ye. Quand les habitants de l'île vers Kaka bato bayambaki biso na ese komona kaka bamonaki nyoka etikalaki na loboko When ya they Paul. saw the viper on the hand of Paul, ils se dirent les uns aux autres, Nde babandi koloba moko na mosusu. they spoke to one another. cet homme est certainement un assassin. Muto ya za bandi ya kala. It's really a Un bandi de longue laine. He's Eh. a Car la justice divine ne lui permet pas de vivre. Oh justice ya nzambe endimeli ye te ke azala na The pomoi. divine justice is not allowing him to live. Bien qu'il ait échappé à la mer, Bien que akimi na mai. As he escaped from the waters. mais Paul secoua le serpent dans le feu Bible ezoloba ke Paul aningisi loboko. He shook the hand Vipère akwei na moto. and the viper fell on the fire. et ne ressentit aucun mal. Ayoki douleur mon côté. Bien aimé. O eza année ya o sekoué nyoka. This is the year you should Année 2020 sekoué nyoka na moto. shook away the Na viper. solo ke année 2020 sekoué nyoka na moto. Shook that viper on fire this year. Les autres s'attendaient à les voir enfler ou tomber morts subitement. Batu oyo bazaki wana. Balobi ke lokola nyoka oyo. Soki asui yo abikisaka te. Mais Dieu il faut kufa. People were waiting to see him falling Oyebi dead. ba makambo lekanaki nango na 2019 You know bazaki what kozela went kufa na yo. through 2019, they were waiting for you to die. Amen. Amen. Soko tali bien 2019 ezaki année noire pour notre ennemi. If you look well, 2019 was a Bazaki kozela they were waiting ke bayoko ke kufi. to hear that you are dead. Mais après avoir attendu longtemps, Mais
après avoir batoyi kozela ke bayoka sango ya mabe ya babeto na mutuka After waiting for a sali long time, AVC the bad news, komi kotambola na chaise roulante to hear that bazeli bamoni te bayoki te they waited without seeing, without hearing anything. Ils constatèrent qu'il ne lui arrivait aucun mal. baye kovanda bamoni ke eloko moko te eyeli ye They saw that nothing wrong happened to him. Ils changèrent alors d'idée et dirent tika bandoki ya famille na bino bangangakisi bamagicien bachange elobeli na bango balobaka te oyo aza na nzambe And the way they talk to say that you have ane oyo bachange elobeli na bango this year, they should change bazalaki the way kozela they talk. They want bayoka sango ya kufa to hear the bad news, me of bayoki the yango death, te but they haven't heard it. nazoloba ke bayoki yango I te said they haven't heard it. bamoni nyoka ndenge aziki They saw me yo otikali na bomoi nde baye kochange elobeli That's why they tika changed. bachange elobeli koza na nzambe Let them change. bie bafleur oyo babombelaki yo bafleur babombelaki yo mpo batya na tombe The flowers they wait. yo nde okokunda bango mpe okotyela bango bafleur You will bury them. And nazoloba ke fleur oyo kosomba the flowers kosomba ya you mwe buy, cher te don't buy the cheap somba one. fleur ya kohonore ye Buy a big Okay, you one thinking to that. honor him that you are gone. And I'm ona kosombela eloko mwe cher mpo nani mpona kosabote yo te ifo nasombela ya bien ya kohonore ke okeyi kende nanunga mpe nokolandemelelo te gone, and kende that you go first. I will come back, but I'm still behind you. bazela komona kufa ya paul bamona kufa ya paul te bamona kufa ya nyoka They waited to see how Paul would die. They didn't see that. They saw bien the ke fact basala that- bakomantere So they commented. batongatonga yo balobi ke mpona oyo toloyo ekufi People are gossiping about you, saying Espoir that this is time ressuscité. is dead. No more ah espoir eza te hope. No more hope. bamessage na sms Messages on the na whatsapp on WhatsApp about you. nazoyebisiko na facebook I'm telling you on Facebook. nyonso wana nini All that medrie wana azokufa that Medra is that elombe ya famille mi mwanaka elombe te he think that he is the great, the mighty of the biso family. tosala likambo na famille Can we let's do something in the tokomi family? fo tozela mona ye mpo aza na poto They will wait for your last word for their meetings. mpo aza na poto biso tokomi bana Because she's in Europe, we now ya komi ya ya he is now the great in the family because he mbula is in ekosilela Europe. ye te This year should not finish. me bamoni mbula kosila But they saw the year finish. nazoloba ke bamoni mbula They saw kosila the air. The lokola year mbula ended. esili yo bakolia to yo nde kolia bango As the year ended, they will nazoloba ke yo koboma bango te nzambe na yo nde akoboma bango not kill them. God will baflere babombelaki yo flowers bakotya lisusu te yo nde okotyela bango flere take them and put flowers te in them. bakochange ke ya solo And they oza will na nzambe change the language to say c'est that pour you have a cela great God. simba nzambe That's why hold on to God. reprenez courage Take your courage back. l'ange de l'éternel The angel m'a of the dit Lord told me mutu moko te akokufa na 2020 nobody will die in 2020. okoperdre babien na yo na You 2020 will te never lose anything. nazolobake libala na okokufa na 2020 Your oyo te marriage shall not finish. nazolobake mombongo na yo ekokufa na 2020 oyo te Your business should not stop. parce que l'ange de l'éternel à qui je sers il m'a dit que naya koyebiso ke reprenez courage Come and tell you to take your courage le back. Ghana t'appartient Canaan belongs to kolo you. yesu May apambosi the Lord Jesus bless you. tozokomba mitu na biso We're going to bend our head.